Est-ce que à côté de Myriam, photo qui est rapide. Il y a Myriam. Une sœur que je mets beaucoup. Une sœur qui n'a pas quand c'est yende ya moko à côté de ce pays. Avec Nyo c'est le cas pour tout nga j'ai la tika lo benga Karine Teneb c'est que tamuto yeb sa makambuze ya Myriam na zoyo ka Sony. Na yo kana kilo. Karine azawa na muta yebi sa eza lekechu. Nga na kokati. Ona yo ka Sony. Mais ya Myriam ba voice na yoka na oka somo ya mokili. Na mona ndenge ke na koko kufa ba parents nga batikali ba olela nga bata mokili ba rejoindre les serments. Donc na malheur ya famille nga. Bata mokili pela banga ba bina likolo liwana nga bazali na mona bango. Po niveau ba voice ona ya ko accélérer bande ko mibali ba finga nga. Ona ba leki ya basi. O mwasi lokwanga so mema zemi te na ko ke ya meya mabota ti. Mais une fois, deux fois, on me m'a zemi la vie na yo. O ebi souffrance a zemi, o amwa mobali to amwasi. O sale loko yo salanga wana. Ya jeki zengi. Elo na sepela kapo na zemi. Na sao sola na ngana yoti. Depe no lingo bomanga libela. Na sala kioni. Eloti. To weli ni pona bo kota kama kamuna bino buzoba. Est-ce que ngana naki porte parole à Karine? Quand on a nommé ma porte-parole l'équipe nationale, au moins on va dire on ça va grade. Quand on a porte-parole à Karine, Peggy Tita le porte-parole intelligent. Il bosse là qui Abim le porte-parole l'équipe. Après il y a comme Peggy Tita. Au moins on a d'abord changa porte-parole ya Karine Mokonzi. Moi j'étais le maréchal, elle était la baronne. Moi je suis parmi les deux têtes équipe nationale. Pour nous on a Simba Leki. Bato nyonso à l'équipe nationale wana. So ba na problème na Karine bano leka paranga. Sans exception. Et puis je pèse bien mes mots. Bano leka paranga. J'ai moni moto na yo. Show moni moto na yo. Nga no benga. Baroni na mo. Te ok na mabe. Te ok na mabe. E yindi pe ya koyinda ya somo. No yati suna nda kunoti. Na koyate. O monale. Moto kiti. Ngai Karina. Ba série Karina. A bebana na janvier. Moi j'avais le canal dans ma campagne. À 23h30. 23h30. Na tellement. Oh j'avais héros. Na bang na kasi Karina na problème. J'avais bimisi ngal bano habité mami. Talanga to bébé na Karina. Ni kamo na habité. Boy. Monica Yomuto. J'avais fait là, 23h30, là. J'avais ça là, moi, mobile. À cause de la bâche, de la bassine, à qui me n'a pas sanganaï, à Saliboy. Quand il a dit, oh, éduqué, j'avais le quoi, moi, na mouki, il y a moins de 18 ans. Et que suis matin. Oh, j'avais me donné l'éducation, de place à Outa, l'ingénieur, mais la sanganaï, yo, l'ingi 20h, j'avais la katanda. J'avais expliqué, na outo, mais la bien, là, puis il y a eu comme tout. Tant. Allez, pas na, à quel n'est pas les rechou, à quel n'est pas Wado, à quel n'est pas fille. Karine, boni, bien, osa pinalali. J'ai souhaité à ma campagne, j'avais nos quatre têtes, au ngom na bengo, j'avais ta bengo, au soir, nanga lobby, j'avais là. Shonabi, au soir, no lobby, ma casse, au fin, à lobby. J'avais rien à faire là. Oui, maman, salite, j'avais rien à faire là. Toi, boutou. Toi, son dans lobby. Héros. Moi, la batou. Aïe, j'avais qu'elle là. Nazala jamais porté parole. Papa mi abatu mi bali. Toi quand la bébé na Wadol. Est-ce que Wadol a quand c'est un ennemi? Ayebi ki na muto as intellectuel ayebi ki papa mi na Karine et concernant Choti. Donc Wadol la bébé na leke tu fait que quand ça a filo. Bo chaba j'aime kuna baso signaler. Bo chaba j'aime biope. So la ki ba fio ba sa ben ingrate. So ba fio ba kala ya mama promedi. Nengana ya kana ziba voice no après banjo fingo koto bando sa bon ba mona ka bano to sungi bango benga bano to sali bango nyoso benga même na miso nzambe na perdre raison pour na miso Seigneur na tikalo salo mabete non se reprocher ne lote mais tu m'as choqué
ozala parmi bato bolinga ngana la lebembe cercueil nange zonga kini etondisa baolele wapi na veme bamisie boya plus petit confit plus petit héritier azala publicité na wera azala kosala jibeji babwaka ye bajournaliste bapelisi moteke na binemi nyonso bayolela nde bazolela Diana kamadi nanga ye kamadi nanga nzoka parmi bato balingi nalala na cercueil bango wana avoice no eshokanga ti lelo mama biso aloba na ngai lo moko biso lingi nzambe aselo justice yo kosala justice na place ya nzambe te yo buka mabolongo ya nzambe yakata après 1000 ans bopesa raison so conscience oyebi ke osalaki yango te osalaki yango te na moto ya masumu na obi teke na sainte na tonga makasi na tongaka makasi na liboso azalaki vrai nazalaka vraiment yosakana te bamakambo mosusu na yo ngai na bavie mosusu tala oyo baseri mpe na biso mike na richesse asalaka émission baseri karine bazali na problème eza Caleb yobi moto abenganga ngai nakoma oyoka mokili somo par rapport a bato bazalaka pembe na karine na bato so baye pembe na ngai naota sikoki biso babebeka na karine ta moke aoyo oyebisanga boyebu yanga kuna omema nini nakomobanga donc omona ke likambo ya ye komo te yanga so sa muta mayele so moni mutu mo baza na position te bino boyebi mutu na sisanga mami eloko wana osala na ba voice na yoka na ya otsalanga na TVT mpona boya naza na tort nasengaka ntango namonaka gaga adegradanga so namoni elongi ne chaque jour tala mpe na ntango namoni elongi ya promedi natali ke je mes enfants en main modèle oyo nzambe abundelanga modèle oyo nzambe akotisanga pene na mulongo bato babima ozala victoire na maboko mokili efinga esiliso la satan da sala ko yebisa bato boyebisi ki asila so gel shota koma javel fra pokana yana olo baboza nzela yozo bananga bitumba na zena ngo ezaki ya misu mibale ti ya misu mingi so lokwa na comprendre ki yango na bibisa bino nyonso zéro lo na simba bananga so na tête pour me dire jeune fille na jeune garçon tali gaga jeune fille en loba maman le goût de ça ce que je cherchais Dieu m'a donné au fin abana ngati ba makango roi Salomon azali mwana roi David azali mwana mwasi liboso so nzamba tie de elembo pana tie vous êtes là? Écoute, hein? Après, on va parler. Vous êtes là? Faut beaucoup de pizza. Faut beaucoup de na ba adversaire faut beaucoup na ba to bolinganga no bolinganga te faut beaucoup. Bonsoir Congo Bololo, bonsoir Juju la micro attente, bonsoir Sakina Soumar, bonsoir Nana Chibobo Abeya, bonsoir. Ziko Lengo, je t'aime beaucoup. Ma cœur a l'ange Sokayanga, Ziko. Ziko Lengo, je t'aime beaucoup. Ziko de Bochande ba j'aime. Bino ba j'aime comme kwa nyongo. Bino ba j'aime comme kwa nyongo. Faut ba j'aime zebele po. So bota ba j'aime te omona direct et kata connexion buzuba. J'aime comment le roi nyongo, toi on sait que j'aime le roi nyongo. Bino bon na biso. Mucha ba j'aime fou mataka. Ziko lenga de moi je t'aime, l'emba ne tombera jamais. Je t'aime beaucoup. Bobby et avant de commencer, il faut appeler ça des gros bisous à ma grande sœur chérie, à tante Mwanzo. Bobby et
motema ya papa Gilles. Condoléances les kaki avec ça qui cousine nae. Et puis si ça va, il y a tant moins je t'aime beaucoup, je te vois pas. Il y a tant de belle sali boma. Ah, yo bon nanga papa Gilles. Tout le monde attend donné non nanga. Il y a tant moins je t'aime beaucoup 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 ma grande sœur chérie. Et pourquoi pas maman Annie Kilo Bobby la top modèle. So bon maman Annie Kilo c'est qu'il faut on a les billionnaires et de billa. Des billionnaires azaka moko. Gisèle Tati Maman Versas, monté ma prince Giclo, ma parent bébé Winner, pourquoi pas côté mascotte l'ingénieur de banque. Et à tout le monde à Buno, Patricia Fumba, Belgique c'est toi, Patricia Fumba, pourquoi pas Patricia El Koussou, Marie-Louise Salo, je t'aime beaucoup, la joie Pichouna de ma grande sœur du cœur. Et pourquoi pas Angèle Ameza, maman chérie, Angèle Ameza. Na bosa ni nansa na bosa ni batu wakumbe mazomata kaka. Poko mata 200 comme ça to banda. Poko mata 200 comme ça to banda. Eh, bino bongo, ba jamais matana pour le pas photo solo là. Et l'autre solo là et puis il pesa batu sko ba sujet, ba sa sko ba émission lobby. Pour apparemment ceux qui ont les kate, ont lobate, ba yuma, ba loba mingi. Batum sous silence et ça la bangue loti. Donc yo za la silence mais il y a lingi na silence. Et Valérie Lito je t'aime beaucoup. Elle est de moi tu es où? Keti Kate Mozapi. Oh bi baro de. Elle est de moi Keti Kate. Vous êtes où? Gaël du ciel. Gaël du ciel, je t'aime beaucoup. Benita Lombe, ma copine chérie. Ah, Dodo, la bonio. Dodo, la bonio, et bébé, la bonio. Noko Francine Bongo, on a Lyon, je t'aime. On a Noko. Noko, on a Bissou Moko. Pourquoi pas Nani Ana Bossani, on va se faire un site, ça va sauce, un site, ça base. On thème avec Guy Bokopolo, Jimmy Bossangi, Ebisa Bofi Bossangi, Azana Motema, donc, j'ai de piste depuis Kinshasa, j'ai de piste, papa Liputa, pourquoi pas Chérika Tumba. Chérie Kantumba, tu es là. Yo casserole. Yo casserole tout tonga. Donc c'est ça. Car vu le coup que je t'aime beaucoup, pourquoi pas. Bambi. Hey, bonsoir madame. MK autour. Oh, bonsoir. Ça fleurit ça au mon manette pio. Papa bébé Jackie. Ça dit fleurit ça au mon. Quand on vient mère Annette pio. Papa bébé Jackie. En attendant bébé me sous-souhait. Dans notre savourer bébé Jackie pour bébé sous ton royal ma fan d'ici. Fleurit ça au mon. Ma bien pour Annette pio. Annette pio mon thème maman nene. Annette bakenda pio on va maman. Bakenda pi. Bon, on va commencer. Bon, et bien, mes fidèles, mes fidèles, je vous respecte, je vous aime. Na linga bino penza makasi. Et puis, bateau, nous sommes conseillers, na baby qui na yo carno de premier. Na yo carno makasi na. Donc, bata fidèle, j'ai le chonio so beaucoup melanga, au besoin na groupe, batou tout. Ma débo de moi, je t'aime beaucoup. Na yo kela batou tout. Et il faut na respecter ma patron, le quoi, ben Willy Mouchen, code mondial. Pour la téléphone, nous sommes un numéro à Willy Mouchen, il teste que ça notre chroniqueuse dit. Pour ben Willy Mouchen, bah bateau, bah fouta biso la équipe nationale. Ben choisis ma tata. Donc choisis ma tata oyo kaka, use de oyo kake, fallait à boire kaka, oyo faire rigolo à boire kaka, o kofi à boire kaka. Donc choisis ma tata wana. Biso ce qu'on équipe nationale, tous ba salaire, il va choisir ma tata. Qui a fouta bino. Comment? Ya. Donc toi batumo na YouTube to tika pena bilembo to tika ba trace so muto loba te ayumati
Vous comprenez? Naza penza yumati. Et puis, si on a bien télémisa YouTube, to beta lango inane ya bwe, to beta lango inane ya fara, muto kimati. Pour apparemment, bolinga kimia te. Bino, bo sakla ba mibali, bino. Mibali na bino batinda ba voice na ba téléphone. Mibali, bino bo sakla zeme ba Sadam ilongo ti. Ba ngidi zeme koti, ba zeme obata mana sima mutu. Ozo zeme na mbeto mobali ya mutu. Bino bo sakla mibali. Nakutu bo finga da nyoso, je m'en fous. Je suis Jaël Chaud la star, je resterai Jaël Chaud. Tina tombe na nga. Ba okoma bena Jaël Luko qui na si ma chaud. Paix à ton âme. Comprends? Donc, ndena zaboui, ndena fanda kimia bo keba. Mobali mobo a chose mina mbeto ya pire ser na yo. Bo sakla ba mibali bino. Bo sakla bo pesanga yo ki sabi so de voice bo so ba tolo so bota ba bana ba sundola bino bo ya o tema ba mabato ba YouTube o che téléphone o finga via mutu bino mo ba kolo misizo ba histoire na bino yaka lokwa mai to kipa bino te ponga ko check kit na ngati na lobeta histoire ya YouTubers mobo pona mo on je passe temps ero mutu ko mala mambo belé po mutu daso boti mo ali boso quality on les aime j'ai le mama a promedi ce qu'on a tala a promedi boy akomo lekanga na mulai e car na bino ce qu'on a comment j'ai le choix mama promedi na Gastonie moni zemi nanga muta yebi ngo fivete ngana sana de fausse couche avant na bota Gastonie na luka pa zemi omoni ko luka ko bota ngapa na ebinde ba luka ko bota na banda ngo na yanga na kepa docteur Blaise na lemba super donc na luka pa zemi ya ba piqûre so tellement ba face na na tika na piqûre mo na zwa awa etikala nga yo vimba ekita muke na chango ku mateka vana lala na luka pazemi pona tele libale zo ya non uti na kana mwana moko mobali puis na za fi velu ndena kendo hôpital ba bisanga soki o welisi ko bota te o risque tika na mwana moko batono so ba fi bazana mandefu bakana ba pole bakana ba problème au concevoir à part wana mutabi vile nga koleka nga zate nga mona fui d'ici awa na zana ba papier na nga tono ke na ba traitement nga ba makambo ko concevoir yo ebi comme fanga na ya fui d'ici boy ko lo makambo ko bota ngata na libanga na ngena bota pona kome na posa mona no tala ngonga ke nga fona sama bebele na vie fona zana na bikele mona china mokila ta mibali poko bota mwana mona mokili baba oboti te tant nga bota mwana loba na angel ko bota mwana moko na ba kongo loba obotati dona luka pa umuninde ba luka o luka nzambe na munga luka zemi bongo et puis no yebisa nzambe ke no Seigneur mariage ne yeti mais na posa mwana salanga faveur ata moko kaka bazaka mibale ba telemi wana ata no blelele chaque butunga mutayebinga koleka fivete ate po fivete bando ya pananga to laline na si fivete na bo mona nga elevation elobela dans na mona nzambe futi fivete bela pesi camarade o bazaki ne kutavanga abwakela no fivete pesi nga atake o mwana mama na nga po enga no saba ki danses na kimile mbra no vanda pa ba fivete mama bonga tikala okabola nga tena lata liputa mama bango na lamuka na tongo to sali bouillon to lié Kevin a gagné classe moi na vivait tant ou ta classe yo bien nga maman j'ai genre devoir comprendre ton on scellé ba devoir ya ba 1 mètre 2 mètres nga ko ça Kevin devoir fait on seka ya ko na Kevin bo comme professeur madame na vivait di bano bonjour c'est classe ah so ko zwa 0 ta na primaire ko ko tangisa mwana te do nga ina kaibo tika to scellé devoir lo ba so ta 10 akopa ke ba maman on peut mitwe sala ma ke ba ke no bi na podium. Vous comprenez? Il y a un retour, on va boire quelqu'un pessi, na obi mona maman na ava na hotel nga na ofana. Pour nga fille ba flat. Na pena fille na ba no vana na ba flat ba futela nga ba appartement. Vous comprenez? Na sala zozo jamais là on ko expliquer mutu moko na rana ye. Na ko expliquer mutu mo poso bo ye lobi no ya lisusu. Vous comprenez? Na roula da tongo, na roula kana. Na roula ka. Ba sutuke la o bino bakala ba mibali bino bona mibali malonga mibali ba otina mobala otina muninga no mwasi ya YouTubers mutakala no mobala otina muninga no mwasi ya YouTubers ba voice no ozo sukola yo mona sa de bozo zo be misape no zo mitana ba sex ozo tina mobali ya mutu oyo ozo zemi likola mbeto na ye
Muto ke no tiko so mukanda na vie. Bino ba misizo bo beta batu. Bo lobela ngo na TV. Bo bino sa ba réputation batu. Bo yana ko beta ba réputation na bino. Mibali ba sambu sabino na ba audio. Mobala perdre. Tala che photo maman nanga. Tala fingis na omo na pele mobala ocho no ba voice ba seme ki famille yindi. Mobali wa boti so mona kozo ni numéro nda kuno apesa mwasi na yanda kwa benga. Mobala boti so pena mona kozo ni numéro nda kuna yo. Apesa mwasi na yanda ka bengo seka moni trop c'est trop mobala benga ko ta benga mona ta yoka atina même pas 10 francs la asala pena suka so mona ko si 18 ans lukanga bakala ba mibali bino poposo ba téléphone tala so ngaso bo mekanga je suis une fille bien trop gentille mais quand ça devient ici et ici ça vient ici je perds. Patience n'a pas profiter dans l'outil. Faiblesse n'a pas silence n'a pas profiter dans l'outil. Ok? Bo profiter dans l'outil nazali boma. Et puis je suis une fille fofolle. Na boanga na rangote qui fofolle me te sala kombo na ngevanda gel. Je tombe le boyo finga batu lelo. Batu ba salango déjà tongo ba salango. Ba nyama mo bo sa sir na binote bo komelanga na ba fokote. Ozo komelanga na mema ki photo no e pas marabout yo bando bema photo nga pas marabout o mona dali elongi nange koma ya mwa mobali to ya pede sakina na oke maleme oboza na milo kimeno tanga nyama na kombo na yi bando bema photo nga pa fia banganga yo so zaki bena fia banganga mobali o matali pola mbeto ya pire serazo bani mobala chola ndakuti nga jelo munoko na nge mona pasi bikola ko samba makambu na yo eba ngote mo mobile o kotele oyebi ete me munoko na ngo mona pasi te papa chana site ya kusabo ete mbanda na ale kana site na oti mbanda na yo oyamba ke na site no ale kana site no ai biso fete aboka mobile note mbanda na ale kana site no oyamba ka eko kumisaki nga mona ebise mona mama eloko osala jour eko barder bobebana o viena nga bobebana eloko esala eza babiba bolingo na bango bolingo mwana bakanda nde mwasa sala kai boye pa sibika de sala ba moto mais jour akoyeba ke yo zambana ne bobebana ko se eloko anati comprends bamba na possible abatu msuna balo yenge nga Jaël nazana na mana ko expliquer siko Jaël Chou ya maréchal ya équipe nationale yope ero tagla kumba roji akufa tozali uvano peno tagla aboni roji na kina roji neti aero wapi po libanja roji mtesa video to ngai moko kimia nga zena ndona bano zonsa mutu moko na baneno na dossier afi pe bunga ngati pe bunga ngati na bano na petite afilora afina benyo 3 fois leki nanga nini réclamation à YouTube elinge kangayo nini mama nini kanda ngoya ndenge nini ezio ke kusala émission nini ko mama nini bébé oh omoni ngata na zana kanda no yo lobo na TV liloti et puis na kosela ko émission ti oyebiti afilora libale ya samedi ba pesolo biloko c'est même pas 5 jours yaya otali misho ba ofingo mote mesuki ba fingi bana mama nyoso amemaze 9 mois akoka ba fingeli mwana ti mutu nyoso aza normal akoka ba fingeli mama ti yaya nengo bala samedi ebitumbati okoko benda no pe konyo tali no pe misho go flex te ba pe ba obengo sorry afikune yindi ba otanga kombo no obi nana tate na obala samedi réponse to ngeza ka samedi to chemi yeki obali yaya omuna obo grâce tembo elekele na YouTube te mama ozomuna mabala ya YouTube omuna no o grâce elekele te do demo mubuye ba sorcier ba fana pona koluka ba bonheur abatu ebeba afi bima na kareko bima na terrain to na posa noti na terrain ngaya na kome na zemi na kome zoba na kome kizengi na mutu akomatela ta leka loba na répondre te po na zemi do eloko na ngo fona protéger ngo po mingi ba na ngoti
Siko luka nga mona ebeke na luka zemi na nga na passe. Luka nga mona ebeke nga na poso bota na vie. Zemi ona na ngo etali kutu no mutu te, etali ni famille na nga etali no nga mutu na kumbia ngoti na fudisi na poso bota mabie. Yo nga zemi na zo musala, na sala musala te. Na kenda ka privé, na kenda l'état te. Bota filme na ngati bo mona hôpital o nga kenda na zemi, hôpital o nga bota, na bota na l'état te. Kenda pena na ofuta ba cash na nga ba mbonga ba kilo oyebi soko c'est la passeport na privé yo mo calculer la kilo futa à combien tout ça na tourna yango pour la na posa mwana na nga na chaki mandoke ki maréchal nyoso na se yuma akoloba te bato na nyoso ba yebeke na ko répondre te pona na zemi bato wana nyonso lisanga na bebeke ndenge show aza na zemi boye tika to profiter to finga ye pona bo moto boye balinge ba kokate ba yebi force na nga na banga ka mutu te ba profiter nde na zemi sikolo kwa nga mona ebe valeur ya zemi na nga et puis na yebi kindoka YouTube yo nga ba finga makamba lokuta yebi basala ndeni so zui bonheur na YouTube so zui ka bonheur ba oselo ba faux compte bana bango ebelete ba muki ba selo ba faux compte ba ndo fingo bando selo be mission ba ko selo makambo pa bebe ke o répondre toi na zemi parce que makambo ko selo baza pena bitse bango za pena ke belle famille ba yo tika la bongo et puis o bota tem o perdre na ko bota siko de tant que maréchal non so to na mona ke onti soka la tali libumu na nga chaque jour moi na nga bouger pourquoi moi na nga zo bouger difficilement fona ya ba glace pour akima malili so na keka park na njo saka nanjo saka nota ndeti ye na sali mabete na ebiete afinga poani ndeti ye o meninga video to lia to mela poani pourquoi business aka kenga fona na sa fausse couche ponde bazo fingira nga so ba yoke na kufi banga ba sepela po ba every kamo Lopez ba kufa patu nyoso te balela bamu afi bima na carré oya mukomususu pona lelo bima nona na terrain oya mukomusu bala nano so YouTube lati kombo na yo papa dukia mesa nango tamusa mesa nango na hier na passé mais na sikoyo tamusu so ko kanete potom ba famille bando loba mama bele e koma buzuba nga na meta no histoire ya dukina afi pour moi na YouTube ya kindoki to sa équipe nationale le la télé to ko basta ba to pe ba ota biso ba appel pe ko ba ke belé mi bali pe bazo rolanda biso ba boss bazo benza so bazo futa biso mais bit c'est ça qui a kindumbati so l'accès nga senti donc so neni mona mama senti bien kitoko neni mona mama honorable bien kitoko neni mona mama ari sample bien kitoko neni mona mama je me suis na vanda nanda na mona appel e koti na téléphone nanga pour le ko expliquer makambo nyonso o bato ba fingela nga mutu nyonso za parti na ye siko so za fan ya gel shoti o ke libela mais so za fidèle à gel shoti ka fidèle na libela pour na camarade à mutu suti ta fandi appel e koti na zena ndako alekechu to lia na biso na se to ndolia nzelo sobo na soso na si téléphone na ngesone wadol pe okota na bipe numéro tu. Allô, numéro à pote. Allô, bonjour, c'est Jaël Show, oui. Na sepela no mingi, merci beaucoup. Quand ba fan babenga. Ana na posa solo li comme boye, eza un peu privé. Est-ce que ça na batu na bisi bon? Ana ngana nda una kangisu wele kachumu na shoot ma benga. Ana sepela na bino no sonde bozana équipe nationale, boza baskito mais na lingi fimu bozane wana. Abi fimi afilora olingi na neni po bino mibala poto ba kosaka ba fia ki po moni biso na YouTube basitira biso ebele olingi obima na filora andumbati mama wado lepsinga chameli boy ponga na ataka nga na zate obenginga na banji ko kosela muninga makambo abanji ko banga te na sa surier no sipela na ye mosquito atikala ko yebisanga teke yende mukolo city o affaires au sala tala niveau ce que mibali de bazar est-ce que ça na mobali teneb c'est papa moi je nyoso azala na mobali mais ce que yo ye oza surier akobo ya mobali wana akofana na yo tena lingi c'est une fille no mole kaka na yebi teneb c'est aza mwana malamu wana leki na nga
mwana malamu ya jekututi mais afi na olinga te mutu moko osali baaventure mpo nde tovandi boye papa yo obengi nga ti osepeli na ye mais oye mposa baaventure na olinga te parce que afi afanda na mama na ye elle supporte sa mère foli me na se boloba na foli me na se apusa nga oboye boyokaka na bia supporta mama na ye nalingi pa buzoba na ye te buto oputa seki yo pa mama lekala seki na nga esili nabi afi mutu mo babenga ye azolula obwebobe afa seki je bata poto mitu sala te to seki jida na fois parce que histoire e baneti suka ndo comprendre lo na yo le bana bino bana moko na baina afi eleki ba jour mutu nga benga isusu boni bino boza bien papa ok na bengi lisusu nazaki na posa numéro afi na bi numéro afi na kopesa ngo bongo te nakopesa ngo bongo te po nayebi yo te yo ozobenga nga nazoyeba na nga te soko oza na ye nakopesa numero bongo te ote nazosepela na nzoka nde ye nde mokolo siti wala papa duke osanga baje na bino apesa numero bongo te yo moko oyebi baemission mpasi asalaka luka numero ne yo moko abengi su afi ye mutango abengi nga lisusu afi azosekaka oyo bata bambuye apapa mapama mutu opa tika na ye abenga suti jour musu na vandi afi abengi nga chose apila bina na ndako yaka na kwe tomeya mwa moko ebina pe na kwe to na sopo solo to sa tele kete kana sanga moto tele kete afi andi ko expliquer nga show na bimana boss na biso mukolo deka mais akomi kopomata nga libala akomi bisanga akomi okende pena la procédure ozala sitoza ne pa libala sur ye sko na ebite na sandeni ebseka afi chama ele komeka kutu te ona zela so chama ele lokola zala mwasi te osana site na ye akomo keyola directive keyo chama ele chama ndoki na si toyokai ide kutu te numéro benga ngande papa duki eleki ba jour numéro benga na obi papa oh likamli na ka show yoka se papa duki duki afi betelenga lisolo na yo papa bona bicho tu m'as épaté na yo kaka kie ozalaka matata na monaka na TV nde bosala bateleka te Dieu me voit ya bon temps afia ça qui direct alobaki solo na fa na duki eza po je na ibisanga chama ele bo chono ba jem afie moko asala ki témoignage d'émission salaki ba papa de kibeto bandi ko sola singa na benga kutu ba journaliste akini ba boma afi ba junsu na benga journaliste mo ba ebisanga si afi wapi obenga afi salité afi boy ba boma afi papa de ebisanga clair tu es une fille bien continuer na muteba malamu ozana ngo oyebi chance muninga eza sengo na yo omoni na ebite so na peso cadeau nini po makambo lobi muninga mwasi mote au salango na neba monze no bozawa na mutabenga na poto ke na sepela no ayibisinga na ebise pe merci papa bina uti kutu ko benga fina ebise soko ko compter na bato na vie na yo lobi compter pe na Jaël bakse parmi bato oyo compter po niveau fio abulelo azui ba voice ayoksi afinobi chance na lobaka mabeti soki na lobaka mabe me ero na sambwe to seki ele kaka soki 3 jours nzoka ne basanga surprise na vanda boy afia beninga chose apine singa lai na ngai o zo taxi la na bandale singa kota bandale te ngaka pa na manike ayo bet sanga kuna baba diko seka yaka na bi na kokota kula te na bino kokota na kuna te afi ava nini manike ayo bondisa kuna ba ayepe na komi ya bandale wana kuti pe hotel ngo na kuti pe afi na baolia ngana bika ande na eboe boli ba komba batu awe ba komba batu ezate ato beta ba solo nyoso batu bapando luka na loba après siko lelo nde esko ko fungula diski na tala ba papa duki ko pe na ebe na ngayiti na moni ka tonton mo ba kiti kuna na escalier na sachet moi munene afi maman tali na miss afisinga chose mon amour
Papa Douki, c'est toi, oui. Tu y a pas le voilà, Papa Douki. Boy, abise moi, n'a rien à bien au pato sur la tête reposée. On a y'a qui l'est, lobby n'a pas bien. Tu vas dire sur la camarade a fait moi ça na YouTube. Camarade n'est pas la meilleure amie, ça na YouTube. Babana a fait la passi. Ayo ya piwana. A fait pas présenter, c'est meilleure amie n'a pas. Papa Douki a sola n'a pas, ou y'a zéna pour son sola n'a pas. Na yebisanga lo mo show omoni na kangi matoi nanga na obala fi oye kuya elobama ese mwende YouTube ezalaka bakamna bino so mutalingi mobali na ba oya bacha bambuyema na obala leki no okoma na moti na suka o melani jour na mela secret na bite fala za mtu normal na mela secret tandi poso na bite yo za ka beau frère donc ngalo na ko lekana te na quit jamais to meli pe secret sili. Papa Douki a dit kolia yela kinga apienga ba basket moi pembe ba singa kingo ba montre ba bleu bele ka yela abi père merci beaucoup a super ba finalo boko a fininga azonga ate na zongi eko sala ki to komi ba pire na fi makasi à part équipe nationale to sola makambo o eza secret so eza ki aza problème. Papa Douki elle m'appelle directement. Je t'aime Douki. T'es là, Papa Douki. Eh, Afrique Obimate, Papa Douki, où tu vas bien en maman n'obimana qui dit, où tu vas bien en aïe. T'es habillé koya na ba réunion. T'es fan na oka. Au moins tout ce qui n'a bisou. Ce que les qui n'a moi bon. Si abandon au voyager. Internet est indi c'est lié. Eh, et mateke, et zone ba voice bandi. En voutement YouTube ya kaka so mutazu bonheur. So ozana misumi nete. Ozana comment dirais-je, ozana prière te batami sumine ba bomelo makam afia zo voyager YouTube bandi ba voice YouTube bandi bilobela ba monsieur bandi mbali pa ko lemba ti muto bengi shona na poto akoki po lemba eduki akanga matoi afia benganga show kana momanga na voyager moma bêtise bandi ko latanga afia bandi olila na bisi ezala kalme yo puyakati mama puyakati no yo puya mama puya kanzamba papa bo banzamba papa mutu sa place na kwa na religion na yi oui pese concept o so apela Papa Douki ko la teza bilobela YouTube bo afia sala surprise batuku bazoye batiki afia voyager to ya pela ba réunion bo to solo la afi body bien ayete aye réunion te menga te bonzo le tout pas yo wanga bless kioso afia yokoma asali video na ye ya alungula kasoni to sepeli afi to zaki afia komi surprise pone na yebe ke afine ngo kendele na yebi akokoma peut-être dans un mois na yebi nzela kendele te mais quelque chose je voyage on a zaki sincère afia komi to sepeli esili siko mutu auti na ba mikakatano wana so ba problème akomi na poto Douki abengisi afin na ndako libala aboti bala mibale lelo Douki ya bisi mbongo na ye pa honorer mwasi na ye tala demo YouTube nde ye na distraction elinge benda ka afina singa afia nga bosa afia mon émission olobake nga elo nyoso bat bazona facilité nga na zwango na difficulté e ndenge nanga afi yo so confesser ma bena munokono osa normal yo ne mission ko le ka monde entier bazotala na ba caméra e voyer ba comment yo kwa linga yo ko confesser ka malheur te on va di palace nga elo nyoso bat bazona na facilité nga na zwango na difficulté na pameli maloba na yo wana na pameli yango ozona facilité ok poto na facilité oyaki internet oyaki batusu baya baleka me yo ye pena pa poto ok et puis ba balo longono na kata terrain ba bakambo baloba ki basalaki po soki olongwete afi omonika nena yo yebiso bo soko longwete oko regretter toza entouré na batu balingi bisoti to pesa ka bonjour toza na batu so so bengo na téléphone pere ki kitoko afi combien na linga komingi mama na Anaïs motema Douki yo yebi motema na ye to yamaka ba pela batu oyebi te allo oyebi te muto na sa travailler ki appelle na ye so zo na nzambe to ko sa kao de beaucoup fait oye na te fosali témoignage libala na nga mobile na nga ya sûr
yo kasi bato nyonso baza direct na yo baba fani na yo bato nyonso baza ba direct baolanda yo afilo ozobala baza bafani no na ba ex mbanda na batata mwasi na bango banoko na bango bakamarade na bango bana direct no na bata mitema babe na batu musu to liaka na bango balinga pe babonera batu te. Tu dois savoir tout ça. Ozana ba camarade na classe musu batikala na Congo yo ya poto musu bazala pour yo musu bazala ba camarade note tozana ba groupe na ba classe ke groupe o na groupe o ba yoka na te yo kasi ba rando ane sila fio mamba salanga na secondaire fio ekenda bongo oyebi nini yo yaya so ça dit que 1000 vieux kanisi yonde 1000 personnes voilà no 1000 personnes so balingi yo akocha talo kaso za bien akocha talo so kondi akocha talo so ki ozala ka na duki ngo bosekaka bien oh bébé nini nana yoki basali badik batindelinga bakatelinga afia sali boy na moment oyo ata bayebisinga olinga obomanga lobi na koko yo selo émission te bébé na ndoki na kwa munene de biscuit poani tana konda ke abina na so konjo bibi mu fianton so mutaye munene okoye munene be poani so okonjo bibi mu pepe bolinga basa ndeni wande kona ngatenga na jecho yoza soki nani doza na kononga za omona jamais na pa no oye munene ata la Facebook no ozela commentaire na ngamila no yati ozela mila no yati osali direct omona ngate do yondo mutu bando yo kota ponga no yo kota jamais. Non en fait qui va Sheraton je t'aime. Donc, Afi, dans la description, tika ba vidéo. Ngai même pas des semaines où tu peux soigner sa fille. Makasi na audio. Makasi. Et puis, na banga te un jour audio ane bima. Et talinga ite na saki devant qui grande sœur et pas petite sœur. Tant on a moni abandi ba direct. Afia saliboy afia se yo kanisa na okufa yango ozala kaka te yo kanisa na okufa te yo kanisa nda aboti bongo fa kufa epi nda aboti bongo ye fasila yo nzambe nanga na bisi afi mosa libala sala directe ya ma fertilité mosa libala femme mariée asala direct ya ba fertilité te. Moi c'est libala asalaka direct ou eza éducatif tika babilo koneba célibataire ngana selaki audio tika babilo kono se ba célibataire wana soki oza posa site mata o sala ba direct wana zo salati ozo obligé yo finga ba tu bo benga boye bo fa sala ba direct ko lamba belubu parce que tu es une femme mariée. L'acception comment est-ce que moi c'est libala azalaka wana âge assez de l'acception mona muke pa bali asape bien nanda kuna ye comment ozalaka organiser osala ba cha nda kuno ndenge nini est-ce que komango na papier okoma ba cha na papier po ebungo na mutute ozala ndeni na mobali na yo. Tu comprends? Naibisi moi c'est le bal za bongo. Azalaka bongo. Osali elubu na yo, olambi, olaksi biso ndeni olambaka, ndeni cuisine nezaka propre, ndeni omono okoma ba bonnet talebele. Obat bakanisa so ekite buzoba, ba abonné ba okima. Si vous connaissez ba vidéo ba 500 ba 100 personnes ba okota, ya kasi oka ba abonné no so ba kimie. Babona basé bien babona qualité o balinga makamba qualité batikalaka babona ya qualité o balinga na bango bêtise te ba otikala pano libela mais o balinga buzoba ba ovana na babuzoba na ozo sala mais o aza pena muto a classe o bandi ba moi c'est na oyo spaghetti si on a biso ndo sabe mission azo saba théâtre asala ba mission na yazo lamba o la sa comment est-ce que moi c'est bala lamba ka afini ne pe mutu ana ba bonné te ana ba bonné belé très be mission be lubu ya basa mabala o mona ba mama ba pesa conseil
il faut yaka koloba makambo ka oh kaka indake mateke kitaki j'ai le choix pesi réponse à Kingandi Magali Kongolo kutu na yambie pona likamba grâce temo bébé ngana yo basi toana mabele to reglaka to banda ko beta disolo ya grâce temo likolo oyambi mutu mo bo alobi asisi kei bébé est-ce que zoyeba likambo zo sala yango tindela ka voice kitelie wana na lingio na lie wana ti kite c'est la biso emission basa mabala la biso ndenge ozaka occupé na bana mibale so papa de qui classe comment est-ce que so organise na bana mibale so tika na bana mibale c'est la biso emission wana to na posa na wote oyambaki to na posa na wote lelo omoni siko internet ndenge pakolo buzoba omoni internet ndenge pakolo buzoba bima vous êtes obligé de capable pour baleine wana te pour sa réponse vous êtes obligé ti ngana posta yo avant tout le monde a posté yo jour ba personne ngana banda ko poster yo na posta na kama baleine aussi l'émission le que j'ai déjà posté te papa yo ta la page nanga na poster bana na Instagram ti na page nanga na likamune te noza jalouse ya libala a fille pona po affaire salinga nini po affaire asalinga nini pona za jalouse ya libala na ye ata motema mabe no sala ngote